yenge ma tondo na ba muta na ba mama nyasa o ba kokuta ilo ba oya mutuya weza li moko ya dilaka ya kimbangu komo na ngai ngwe ni mayana waku nazali moko ya kati ya dilaka wa bengi bana ya dilaka makoko balobili sapi moko elokota facilité mukimbangu ya losenga biso toujours kintwani. Bato, Si vous avez un peu de temps, biso tokoya fimbu ya kekele ya bakoko ezali metozozela yo are lokwa yo bi ozoya awa ozela yo soko tali vraiment président tokoya mbayo awa pe biso diaspora toza a besoin to sola na yo kabila foto sola na yo pe bana ndenge ni makamu ya mboke zo tamula bon na peti ba mama ni yo sombote ba tata ni yo sombote na kombo ya kimbangu bareo. Nous avons le papier. On ne va pas nous refouler.
D'accord si. D'accord si. Va refouler ce jamais. Jamais. On a eu du repos. Jamais on refoule un gars à quel Congo. On a eu roi Baudouin. Jamais. Bah, on jamais. Rendez-vous m'connine. Rendez-vous 2016. Même avant 2016. Mais Yazé, elle est déjà à Wadong pour ça, la ligne alors. Ayaga. Aya. Au moins, il n'y a pas de papa qui est Moutouana, il n'y a pas de papa dans l'église. Au moins, il n'y a pas de papa qui est Elliot. Elliot, on fait des nids. Ma banga. Ma banga. On a combien? 5 kilos ou 20 kilos? Ah, maman, ma tonne, ma caillasse. Ok. C'est la raison même.